Maman ta sombi yango. Kasi bala tozela mwasi. Ki wallet ezali na kosala transfert ya mbongo na compte na ngai. Tes agence te na compte na ngai na okende na ATM na sali transfert ya zumbongo kuna sombi longo. Papa Lizo. Na kwa yango. Distance oh, mtatsina iko kwa mystère, malange, chibango. Ah, yebisa papa mystère merci. Mama jana kumona ngo. Azali kusunga ye. Eza kitoko makasi. Mboko eza bien makasi. Kaso langi ba norme na mbo. Ko sepela makasi. Na mboka ngani eza développer koleka ko musika. Ebele ba komi basi libali basi yo oyebi ndenge otiki mama na yo sa defie na ngana limite problème ko eno na mboka nyonso yozo publier na Facebook oyo bano mwana oyo na utotuna calmer Lukenzo na tele na fresh na ye on publier ma photo olala na chateau olala na mai olala na likolanzete ozonga boy ovimbi ozodondwa yo yebi pasho ngana so yoka na kasangulu ina ndo linga ka nasi shop ozo betela to lori to fongola kama ofongola na mbona yo osalela ki de connaissance ozo zakana ngona ba pakistanais wana ba kolo banda ko wana ozwa place ozaki na mbongo ngana ya na mbongo na kutaka na mbongo te papa ngwa to za seriete na mbongo na shop na eza yo kanga mbongo tika biloko na papa ngwa soki ya kanga shop wana eza mbongo na nga ukukanga shop soki zaki na Kinshasa au kanga te esinga vera koto na somba litungulu onyo apesi koto na somba tomato sikotona kana zelo na sonde pa misek na sangisanga bo vera na litungulu na tomatiko na bate wa perli tungo pato matingana suka pe mera finga mela bagesa nangasiko Tuyambi tangu mwa pesa ko mbongo o eza ko mbongo mibale akomaki mbongo ena mbongo de na bite tanto plutôt ekokanati sauf que tu vois nakokana na botino te mama depuis navande kuna nazotala okaka botino epusenga na pusa ntipi beni ozali nayebi te peut-être makoni eza olemba otamboli trop na mémoire na ngai mama à vrai dire eza ke natombe nanga mobela So I must be saying so much and I think I think olobe kombo na kutu nani susu poto ya komo na putu ok wote la ndo na telefone na Ocho ça numéro combien 11 na nina awa na banina Congo eza 45 45 à 11 c'est bien la moi du paye déjà 16 non ça na combo pas 36 hein d'accord comment ça et est-ce qu'on exemple tout c'est pas na mi bipé ah au bipé déjà OK c'est bon déranger et ça la tension à ça la tension de la yebsa jinga
Attention. Oh. Oh maman. Yo nde mabelo yango wana. Ata mutaloba no. Putain. Maman, papa. Dede. Hey. Dede. Hey. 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 Dede. Hey. Why di kamu ni? Hendak mendanga. Dede, why you not? Abu, Santana na batemana na yenyo so toboloke. Oh, yebisa eno kazabe. Amo solo, amona zabe. Eske mosa mona nzambe lele. Eske mosa mona nzambe lele. Eske mosa mona nzambe lele. Namogongo elele. Namogongo elele. Na mutu na mabeka mokongo luketu elele. Na mutu na mabeka mokongo luketu elele. Eske mosa mona nzambe lele. Eske mosa mona nzambe. Mosoyo. Kimba mokongo. Ale mokongo. Bina mokongo. Mokongo. Ale mokongo ko. Tobinaka nde mpo na Yesu. Tika ngai nabinelaka, ngai nadansaka mpona, ngai nabinaka ye, ngai nadansaka mpona, soki naza koyemba, ngai nabinaka mpona. Papa nanga afandi na lole. Papa nanga afandi na kembwe. Moko na zomi pesa. Moko na zomi pesa. Bana na zambe. Maman, tu es déjà là? Oh, mamie. Ça va? Ça va, papa. J'ai comme l'impression que nous sommes moins en retard, ok? Maman, tu sais quoi, on a gagné depuis hier soir. Nous avons besoin de moi sur mon robot. Nous avons moi besoin de moi dans ça. Maman, please. Nous avons besoin de $100. Please, maman, $100, kaka. Maman, obini. Nanga ebiselo komoko. D'ici là nazo c'est sa classe. Webi. Souci nanga ezalaki papa tika biso. Papa kenda. Non, na quand ça a déjà va passer pour nanga quand ça monte na bisa ba camarade nangai. Moi je suis un homme, il faut avoir l'ordre dans la classe. Nanga na ebisinga mais tu peux pas même comme déjà mukolo. Depuis moi mbala na terre, il faut de la mingi continue. Pour ça que nga na ebiki non. Maman, où ça la gérance qui top tala. Il y a des gens qui ont un qui top boy. Papa va ngasa te maman va ngasa. Tu vois. Donc ba benga nga va musiku ça fait. Mais maman en tout cas félicitations. Maman a kala $100. $100. Dis ça fait $100 au salon. Pour insister ma kasi. C'est nezana boy. Mon père na kenda pe moi ni na baninga to ça va baninga pe moi na pe ba somi banina ba. Peut ça nonga mais eza ni kaka. C'est rien d'ailleurs, maman, c'est rien. Dans le pied. L'obi ngam na kozala gérant, ngam na kozwa na take over na makambo nyonso. Yo kangai. Dans le pied.
Oyebi décodeur tout fou na Londres. Na yebi na oka kango yebisa. Oyebi combien mbongo ko na bimisi? Yango eloko bateki no ata $100 ko zana na ndako. Tena ngaka na talisa. Na ona kombo nini opesa mo? Wana pisa ko CPLA TV. CPLA TV. Mais ça combo bien. CPLA TV. Parce que na TV za so ba bandi bo hotala ba image hotala ba théâtre diti ba théâtre mususu pe ya l'effet du volcan to hotala mo et ba no le canapé kuna. Et ba no le canapé donc dès na ça on a ça là tout na comme ça on fait la South Africa. Bon ba publicité pe publicité pe na mona publicité moko boy bano le canal so mingi ya South Africa second end na African lobo na souti mais c'est bien ba biloko wana ça c'est de l'argent mais ça te donc et là on bosse na salina on est la fonda là il y a une talisa ko yo comme ka $100 100 est-ce que zo mona liboso po moninga kala mingi te kana osala okapo ngaku na tangi na ngati ta yoka obinga na tangi te makambo na osala ezalika nde tozota mona papa na bino ba connaissance kaka nde ba tozokende nazo kende ka zoloba ya omoni na boko ni bino ti boko mibu mais ngasi ko nde na zefona pe mapo bino botenga na tangi ta classe na wote félicitations maman ozo mona sala kaka connaissance nde mte sala ka boye donc ko tambola ne nazo ba ka ozo sala bazo sala siko nga nazo sepela yo na ndeko na mwasi nde bino to remplacer ngata na sina mini na kala mingi te. Là, les choses. Oh, on commet déjà? Ah bon? Ah, autant de bien. Ah, Nangola Nzambe, na CPD vraiment. Ah, j'ai Zara Boye. Combien déjà na Jobo? Mais biso toza na Jobo te. Tout ça biso na ville mususu. Na Cape Town. Biso toza na Cape Town. Toza na Johannesburg te. Toza na Cape Town. C'est pas le rôle qu'on met bien au tambour de bien, alors c'est bien. Ok, dans le côté de le numéro, il y a Isaac Mapaka. Puis il y a Poya Zana Jobek pour nous. Milvi yo kanan. Yo, Zala calme, so paniqué pour la nini. Oso komi, il y a Fritz Yang oso komi. Ndé na biso Isaac ya koya kuzo kuna. Akoya kuzo yo. Fande pa na ye après ça ngana kosala e-wallet na tembo après ça ya zui. Asombelo billet. Soka sombelo billet comment na biso tozana madame na ndako makamyo zolo bana mon petit fontambola ka niveau e-wallet ezali na kosala transfert ya mbongo na compte na ngai des agences te na compte na nga na ok na ATM na sali transfert ya zumbo kuna sombelo ok na sepeli mingi penza vous allez tranquille au moment na biso. D'accord. Ok, back. Maman na ebite na luka cadeau moko boko ngafona pesa yo parce que omoni makambo bo sala maman. Je m'attendais pas que non un jour papa zate mais yo zo relève en bien. Obi que na vandi penza na kanisi na maman vraiment mais maman elle n'a pas étudié comme moi, mais ça m'a dit maman, félicitations. Yeah, au maman, elle est là maman de Yoana. Bonjour. Ok. Yo comment on barreta? Y'a quoi ça là? Y'a quoi pour là tu vois ok ouais. Attention, tu sais que non. Moi je serai le responsable. Après papa c'est moi. Yo papa na tata papa bien très bien. C'est pour ça maman peut akamatika ka babilo kona. Maman ta somme bien. Kasi bala toze la mwasi. Allez, c'est boité. Donc, elle sera la bombe. C'est que le rose la bombe. Yo bomba, t'es
Non, ngana lobake avant na bala il faut nazwana nos responsabilités na maboko na bileni tena nga ko bala tanke lo responsabilité irresponsable nga fona za responsable ne naza boy naza na c'est à contrôle ya maman alors comment la ko bala siku mo sama ya kana ndako ka des heures de non osokoli ko ba bongo te osokoli te fa ni ni boy Mama, yo lelo so mama pa pembe. Ko fandela ngate tara woninga. Ko fandela ngate ndamela bino ka funga pala sila bila ko sana tele. Thank you mama. Yo so ba thank you. Yo so. Ko no sur le blama ngale mo sur le blama. Tama nzara le ko moi. Parce que moi je suis le chef de la famille, ngam na ça papa. Kasi malade. Yo na bala na nini. Ngam na zuba msute. J'ai pas encore, j'ai pas cette envie là. Ngam na nini na c'est ba classe ngalo on a déjà fait des études alors après maman c'est ton devoir je n'arrive pas à comprendre vous poussez il faut laisser cette étude après alors maman elle est surtout lundi grand frère moi était maquillée la tongo la classe est coquin maquillée la tongo mbongo mani comme ça toi que là on dit ça va secret na ngai toma yo il est dans la secret na ya ça va secret la yo so na mi secret to mi so secret dana so yo lingo bombela mama kam yango ma bon ça que le bala ka pe moi si mama lo ba nana donc on a bima tena bo Samuel ngina ngai yo ne kindumba o tale na kindumba you can go frère mama yake mama lo encore c'est que ça va bien ndumba c'est que pas ndumba ko e bile ka ndumba ndaka ko ngala mi c'est pas secret na ni pas plague warate na ça ngaka stop it c'est que yebi I don't like stop it sorry ami yebi ndaka ko ngata mi c'est pas secret pour ami yebi nakawabeta tipota kabisembali yakawabeta mama ukosa tamo eloko na oliako obaki na chama desu na mama na lobi ya lorika pona olambela bino na lembi musala sai pona mbali na ngaka pena pema kutuna bino koki mama please okay fine désolé zala please obarake bye bisous moi nando zele pema boko kufunga na sepelo kwa voyage salami akomi na poko kuti na vewa na pinya na chaki mo pena prière nzamba sunga pinya voyage lokwa bakomi na sepeli makasi donc chaki pena mabondeli ya na yo mo kuti na ochana mabondeli batinyo sibu usko natika voyage mnene ko pwani yango na linga ko mingi poko kozana mwasa mabondeli ala muti makabesa kenda malamu yango nazobondela yo pe fo bando prière ya ezaka ngamo ko te prière batimosa bonsoir papa na ngai oikepe otana utikuna na brutalité oye bani fora ba mère na mange na père basangani fils na le kulikinga basanga son of peace and I go basanga why your father is peace you're naughty I say I'm not naughty I'm troublemaker. Moi mutali baso ko sambela pona mwana yo il faut sambela mingi pona mwana oyo yoka ozuti ngata tata munene kende yo sambela pona biso papa na ngai soki mikolo nyonso nalala na vie okancheza pona nini ezaka likolo mwana biso ka moko nzambe pesinga yango le mikolo nyonso naboyi kolala na ndako naolalaka na kati ya prière sorry sikongana nabona langa mwana so yokela langa ve so sedi kanga subutanga kadi vakas eza bongo te papa na ngai nalinga ko mingi eza moto eza mwana ya moto te nalingaka yoka ndenge osali nasali ba effort mpona tala mwana pesi eza nga napesaka mwana te papa na ngai eza nzala tobondela tombele fo bondela soki tosangani linyo fait la force prière ezalaka makambo nyonso donc tosangana te donc yo ofandaka epai mosusu ngai epai mosusu tosangana te tosangana mapondeli tozala eloko moko yo olingi kopriere te nozoya mwana nini si biloko makasi azomela te
badiambo azomela biloko makasi azokotsa nyonso wana yo mama olofanda ofandisa mwana olakisa nzela oyo ezali notiki ye aposo oloba ngaba ya note ngaba ya kareze tanto na baya ganza yongo ne pesa ngaba burbo someone na benga ngatreze chance ngamna defanda akomola tu ba ka choti ngamna defanda mo dagdana makutwa ko misinga tranquille yango bao bayokela bamama na bango bazala okoki kotika biloko ozomela te papa na ngai nazobundela mpona omoni makambo etindaka biso mibali tokende oluka mwana mosu libanda omoni makambo ngo yango sikoso oluki libanda nde kosala nini e kasi nazwi oyo azoraisonne oyo apesanga esengo azopesanga esengo tobongisa mwana biso yaya eza likambo toswanaka te nazwi apela bien maneva azoya na sepeli me mwana aye abandi obebisa makanisi ya motu na ngai asasala combien de fois kosala oyo lobi asalaki tamba kosala ti mokolo akosala so me biloko eza kuna kabo e mwana po place na uti kuna mili nga bomba la kosa L'homme ngombe. Bon appétit. Et on est l'enfant. Father of peace. Bino bat bozo kende osambelaka bosambelaka mpo nzambe pia bino biloko ya bien bosambela mpo nzambe apesa bino biloko ya bien eza tiki osambeli nzambe apesa yo eloko ya mabe. Natika lagi mukie. Mande polegi nga kuna vina. Nimango bia ko ya tambola madame. Mama ngo kamile za. Osa na kiso za laki mama no buku so ne ko bondi la fona. Ndiye mtu alobaga za bondi. Wapi ana ndio bondi. Ndiko na kunga makapu bondi la. Ndiye za bondi na bondi na bondi. Ça là pour changer, pour changer, pour y attendre qu'on ait vraiment comme qu'on a les besoins, on a comme nous.
Désolé, je vais la Na yeye pepe wakwanga eh? Wakwanga? Nalia ngokala na mboko. Utaki bakongo. Alors, welcome Yaya. Thank you. Hey. Balobani thank you. Thank you, papa na yo yebaka. Angena bino ya la pasi. So komi déjà na mboko koyeba. So komi na mboko wana kozala. Koyeba koloba, koyeba nyonso. Male. Banda kwa Yaya. Zo place. OK. Oh, t'as installé à Pamba Sande. Afrique du Sud. Oya na biso wana kulonga jobo utia weza petete. Na jobo wana batu boko bataba. Na di oyo isusu. Bona subana no mali batu wana. Wana bazulu balo bakulonga na bango. Bongo bakungu. Bali senga so. So, yo, olisenga okelanga bicarbonate. Bicarbonate. Poste no moni. Ote système changer mota bicarbonate. Soki ya lobili ka music kulika. Donc on est Ngam na komisi boy papa na mbonga pe nazobunda na kia ko mala. Nazo mwana biso mibale. Mwana biso mbengi yo alelaki musala wa. Musala ba pesi musala. Oh na sa sécurité ke sa sécurité. Nde musala opone la mwana yango. Mais quand na kata sécurité ba kuta sécurité azobita ba na kata site. Est-ce que ça normal? Bale. Ah, na lobani. Yannick Bolasta na mona beta bal. Na joa obat atabi mikole bele buna lopa kuna so simba. Ngape na to concentré ne kasina ko majokot. Esiza lokuma famille potomba mo watotomba me tabana batombolio tomama. Bon là ça me la diamba lokola yo. Il faut la musala maman no kinda nzambi. Tanto plutôt ça dépend. Mais en fait, tant que tu as na Congo na ye, azalaki boité, est-ce que ça ba mali les côtiers te mboka na bino oyo? Ou bien à se protéger bien que dans musu pour malili awza kama kasi ni toka na banda kuna. Tuna ye. Maman, Ezaka mambo bazoki kutamaka na ba école place azokende. Diamba. Soka kute na bana mboko oyo, na bana mike, ba melaka ka biloko makasi. Na pekisi ti na lendi. Mina yebi kenza maosa. mais si c'est comme ça quand on a ndoka bima société. Pe moni voilà ba vitesse ba nyuka mekabo. Na koya lelo na talalite ata climat fulisa sokolo monte. Ata maye bite na koya toujours o bananga baka just na. Mais je suis ton grand frère. Kobo sana ngoto na za yana yo. Wa bengango respect du vacation. Allô? Papa Lizo. Na kwa yango. Distance Oh, mtatina iko kwa mystère, malange. Chibangu. Yebisa papa mystère merci. Mama jana kumona ho. Azali kusunga ye. Tusana awa chakulamba soso ya. Na upesa ye. Merci papa, yesa papa mystère malange. Na mama ya seka. Upesa pe mama ivodi mbondi yese na moni dictionnaire ya mama. Malamu. Ukile merci Samba pambulo. Malamu na semeli. Ikusunga. Ya yola nge. Merci papa. Papa Lizo merci. Papa, je vous kanisa kabisa. Na chefe papa. Lumbata second head. Yo de l'idée papa. Na chefe merci. Jana Samba pambulo. Na chefe na buzana. Dimanche poso, ko poso na buzana. OK, madame. Yo ne somos sur téléphone. Boni. Quand c'est colaté papa. Écolaté. Moni yo. Basa munyenye. Soki na moni dede donc tuzala kana Kinshasa. Zala. Papa. Mboko yo. Oyebi ke
mo na koma penza soki na vandi oyebi ke so na kanisi vraiment nde mo na tikala na ba Congo wana na ba pasio ya Congo tio ya kina mboko yo na ndimaki te ke okokai kokanisa pe bambongo no ya pasi ndeka nazomodela mboko bambongo ba security okangelanga pe mbongo ti otindelanga pona ya na Afrique du Sud oyebi ke ti lelo elekelaka maele nango oyebi ke nzamba abolingo kulela te tika nzamboli na bana kuyebisa nzambe nzambe ndengo miami na Afrique du Sud ya mwasi mususu te kaka dede ukanisi tamfuzanga kishasa nebisa kiyo place na kuzala place kulandanga na kulandanga place ni house na kuzala na yaki awo tuzala kina mwana pichu lizo o ya beta na gitari basi ayebisa tata bosa na kimbo ko kulanda ba mayo zone te kanisa mama. Vraiment, tellement tu étais fidèle dans les petites choses. Tala lelo ne nzamba sa émission makamba binini. Lelo na komi pe ko voyager na tombongo e komi ko monana facilement. Tato sombinda kuna biso lelo na komi ko voyager. Oyebi ke voyage asuka na kende na Londres. Na kutana kina moi mobali ya mbongo ebele ja René Golo. Je t'ai dit, to solo lina ja René Golo na Londres. Ja René Golo a ebisinga ke azoya ko fongola bureau awa na Cape Town. Et na bureau ko fongola awa. Oyebi ni? Alobi. Bureau azo fongola na Cape Town. Awa. Papa, ngane mnoza représentante ya bureau ya ja René Golo awa na Cape Town. Numéro 1. Je t'ai dit. Oh, la bureau ja René Golo. Awa. Je t'ai dit, papa, ne deal to sala qui n'a dernièrement, les nazaki na Londres. Je t'ai dit, t'as n'est nzamba futa kababa. Nzamba ko sarate. Yango, musala nzamba papa mystère. Abisirate papa. Ndenge mama sa kukende ku voyage ka kukenda kabwe. Il faut abana kuyebula anglais makasi. Apesinga dictionnaire. Papa. Tindi alobite. Kende pa lujo lumbata. Lumbuzela. Dictionnaire school. Abi kende pa lujo lumbata ukuzwani. Lujo lumbata tindeli ngako. OK. Dictionnaire yango. Oyebi ke kuyebenga makasi Oh. Jade ne kola kufungula biro. Je te dis. Yango sur na vandi na yako no sopi na fungula sopi na moni numero bengi na zogo. Na yoka bote papa lungu izangai l'escalade. Abi oh utambongo makasi usali yao. Bote papa lungu na nina yato solo la kuna ba yepsinga na kutana ndugumona. Na bi ndugumona oh junior. Te na sana poste na sponsoriser bana ya fait de volcan. Abi hey ya solo ku sosengo soko ku sponsoriser bango ngana kucha boutique. Soki ba wuti kusala babenga koni lenyo basi ba bisui para. Si abenga ngai ngisho tauna na kuteki omoni jona ke no somba biloko na ni na depot oya nani ya Goodwood. Na retour na bosana ndeko yebisa wote Blaise kala tabenga nga na nzela papa. Ayebisi ngai ke fallait azala aza kutina réunion moko munene ya basi awa na Cape Town. Ayebisi ngai na benga déjà junior lukumwena basi to sala deal na ye po mokolango biso nyoso photo zala. Mwana likamna za kuyebiso. Ki telefoni oyo isha kubomisa ngai. Eza kitoko makasi. Mboko eza bien makasi. Kaso langi ba norme nango. Pour sepela makasi. Na mboka ngani za développer koleka ko musika. Wengine mama la bina zuri ba. Foza mbali. Mbali soko na place. Fola na ko ba to kuti ndenge zo tamu. Na ndenge ni otamu. Kolanda via ba mususu te ebele ba jeune ebele na mboka oyo ke ba science okinte ebele ba komi basi libali basi yo oyebi ndenge otiki mama na yo sa defie na ngana lingi te problème ko eno na mboka oyo talanga bana linga mwasi ata moke na zaiko ke na bankela mais na zo ki mwasi pour na zana leki moko jibe senga te kulutu boyeti na yoki nalingi yo pe oza neve na nga makambo bankela nalingi yango te super oncle nde ndandi aza moto osokomi na mboka oyo
nakobetisa mwa tour moke na mboka omona esengo ya mboka oyo epuis na kolakisa okela ok yo oza neve na nga nakokokenda te okende na nzela mabe. oncle nga mpe avant na ya awa nazwaki baconseil mama mami makela apesenga baconseil wana ndeko na ngai brada lui na brada yebe na longue oyo ya sepela tv babengaki ngai voir même mama Inès Nzemani na mwasi ya papa Stéphanie Issa babengaki ngai mpe bapesenga baconseil na nazala mpe na mi na moza awa Gaspard Mbuku babisenga te mboka ozoya awa makambo eza ebele donc nga na ye awa mpona sala bavantique te nga ye awa mpona travailler famille touti famille za neve nayebi okotravaille eza problème tokotravaille so komi na mboka oyo nakoyebisa mami semi amema na la vie ebele omona kitoko ya la vie ebele place ya kitoko kolia kitoko nayebi oza oyebi bankela te me mwa nkela kitoko mwa eloko moko malili ya moke nakosepesa mboka oyo neve t'en fais pas nakosepesa oyo na pokwa leo nazobenga mami semi nazozela oncle po tala kaka tozalaka mibale nga nabotamanga mokuna nga mpe awa susu bino kobotaka moko oleki na nga oyo donc fo tosunga libota eza mwa monene bamibali baza moke basi nde ebele donc so biso otelemi te moto mosusu otelema aza te oncle ifo olandaka mingi noko na yo mama na bino kaka akosala ye kolanda ye te priere ndeleki nyonso omoni mboka oyo ifo babondeli makasi eza bisika bato balobaka ke satana nalaka tobakango kuna soki olandi ye okopunga nga nabunga sambela yaya nabunga sambela nga nabunga ozomona kaka ndeti na tolukaka délivrance ya ndeko na yo abotama boye te beni pene salaire po akoma atine kasi yango nazoyebi soki mboka oyo eza bisika satana alalaka ezobangisa mwana boye satana alalaka wana il faut koprie makasi toboyi kozala na te distraction te eza na eloko moko eleki priere na makasi eza te kolanda makambo oloba te azomona te nde yango azoloba nga nana nasambela liboso yo yebi nzambe nga nasambela kala ava yo na bala yo na bandaki nasambela mingi mobali na ngai sikoyo komikase nakomi kase te mais mwa okenkela ozongi mama ndako kimi ezali oncle nga mpena nkela wana mpena mpona yeba ngwa oncle ozobelongo tro okoyeba neve okoyeba nakomema na la vie belle okozwa mwa nkela moko kuna pa mama nto omoni makambo nde yango opekisa yo kobebisa mwana nyonso to yango wana aza mwana mobali tika ye aluka vie aya mpona koluka vie te mama eza kobeba te eza ere moko fo nde balobaka enjoy soki enjoy to nake enjoy nakeka enjoy kozala presse te papa na ngai te mama kobeba te ndeka oncle bi ata un peu de kela te yango keka ata nkela moko moke esalaka mwa bien esalaka mwa bien mama mwa fo lobi ya oncle lobi déjà omona nkela elongo fort tala ngai zo nakochange te mwa nkela esalaka bien
oncle na les livres mais mboko yo omoni kitoko mboka oncle si singa na poso azonga pe na pays ana yebisaki yo yaka wa biso mboka na biso koma awa tozalaka awa senti oncle na mboko vraiment faut ça maman minene il faut ça maman minene pour ta parler pina na pays pina parler pina ya gaillard pina awa c'est ça bien moi de kutanga noko na za poser maman belle azali ndeko na yo azali donc vie yango to fata na biso na mboko déjà mboka baninga tel libaku na nzela rien libaku mabanga na ngoni na nzela wana pina onke nga fa zongela mako wana muni moko na biso ko omne la biso ko wana onke ona biso ta di cantine na mo $100 na fongoli ma te onke mabanga na biso na Congo ba 4 masara pour ba totonga mapekeke ya solo ba force mai mato surtout zo bloga ma bloga wana ba force to imana ngo donc ça danger wana za passe ndem te sala bino bongo yango bongo mi mabiloko boko kashi za te mboka na biso president soki ndenge nini nzambe rasu mboka na biso ya mutu to sa tana e biso to robani mboka ofo ba jenga gouvernement mboka na biso ese fera mamour a fait changer totika tana ta nzambe na ye umeli obi na kuma mwana ko nzambe pe okani ba puyara ba congolais te ko to sambelaka tosambeli trop neti nga obenga mona ba prier na yeba ngote mena kuma diable na kumwana ba penga ba poste il faut que nzambe yo ko toza na Afrique si ezana batembele bazoluka moyen baya na mboko bazozwa moyen te kumisa nzambe kotala vie ya mutu te yo talaka makambo na yo et puis sambela nzambe na likolo nzambe akopambola yo amen mwana pena choyate mboka ngo yango donc to boseka ninga ezala to bosana pe bandingo na Congo te tawana la famille donc faut biso to la soutien na bon soutien na ndenge ya soutenir ndenge mais on que bakela mona mona kuna ya bien ya pembe penanga ninga baba bankela baza ebele leki o 17 ans yaki na mboka o ngam na zwaki na memaki wana na talisi mama ana sepeli lelo 17 ans mama ana donc elo ka lobeza te nga fonza mota 4 nkela na ngabena bo monde ozo AVCT makambo biso tojo sala na lingi te mama yeba ona ndako te na lingi kuta yeba ngo ata mokete na bombe ngo o bete na Diego lisolo na lingi te même ça mutu te oncle on eza entre nous OK kalate tozo ko na ndako mama bela mona yo asepela kasi bala tozela mwasi e-wallet ezali na kosala transfert ya mbongo na compte na ngai te eza agence te na compte na ngai na okende na ATM nasali transfert ye azwi mbongo mpona asombi lobi Papa Lizo nakoni yango dictionnaire mtatina papa mystère malange chibangu yebisa papa mystère merci mama jana kumona ho azali kusunga ye eza kitoko makasi mboko eza bien makasi kasi olandi banorme nango okosepela makasi na mboka ngani eza développe koleka komosika ebele bakomi basi libali basi yo oyebi ndenge otiki mama na enfant yo sande fe na nga nalingi te probleme kwelo na mboka nyonso yo ozopiblia Facebook oyo mwana oyo nauta tuna calme lukenzo na teli na fioshila ye
opiblie bafoto olala na sato olala na mai olala na likolo nzete ozonga boye ovimbi ozodondwa yo yebi passion nga nazoyoka na kasangolo mpona nde olingaka nasi shop ozobetela to lori tofongola ofongola na mbongo na yo yo osalelaki nde connaissance ozaka nango na bapakistanais wana bakolo bandako wana ozwa place ozalaki na mbongo nga na ya na mbongo nakutaka na mbongo te papa longola toza serie te na mbongo na shop na eza ya yo kanga mnako tika biloko wana papa longoba soki ya kanga kanga shop wana eza mbongo na nga ukokanga shop soki ezalaki na Kinshasa au ukanga te Esinga vera koto na somba litungulu onyo. Apesi koto na somba tomato. Sikoto na kanazelo na sonde pa mistake na sangisanga bot vera na litungulu na tomatiko. Na bate wa per litungulu pa tomati ngana suka pe mera finga ngamela bareza na ngasiko. Tuyambi? Tangu mwapisa ko mbongo o. Iza combien mbongo mibale? Akomaki mbongo 1 na mbongo 2. Habite tanto plutôt. Et kokanati. Sauf que tu vois na kokana na botino te mama. Depuis na bande kuna nazotala okaka. Botino epusenga na pusa tipi beni ozali. Nebite peut-être makoneza olimba otamboli trop na mémoire na ngai. Maman, à vrai dire ça que na tombé na mauvais là. Sorry, boss, que você me sobrou na ideia da nega. Não, mas não vou ir. E olobe kombo na kutu nani susu poto? Ya, como na poto. Ah, ok. O te leva no telefone na? O show sa numéro combien? Wa. 11 na nina awa na banina Congo za 45. 45 à 11. C'est bien. La moitié paye déjà 16 non pas 36 hein. D'accord, comment ça? Et est-ce qu'on les a pour tous ces pays? Na mi bipé ah au bipé déjà hein? OK, c'est bon. De la jet, et ça là qui tension. Ça là qui tension, dès la yeb ça tension. Oh. Oh maman. Yo ndi mabeno ya ngwana. Ata mutalo bano. Putain. Maman, papa. Dede. Hey. Dede. Hey. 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 Dede. Hey. Why di kamu ni? Mdanga. Dede, huyu nani? Abu, satana na batemana na yenyo soto boloke. Oh, yebisa enoka. Amo solo, amona nzambe. Eske mosa mona nzambe lele. Eske mosa mona nzambe lele. Eske mosa mona nzambe lele. Amo kongo elele. Na mogongo elele. Na mutu na mabeka mokongo luketu elele. Na mutu na mabeka mokongo luketu elele. Eske mosa mona nzambe lele. Eske mosa mona nzambe. Moso yo. Kimba mokongo.
mokongo bina mokongo mokongo ale mokongo ko biso tobinaka nde mpo na yesu ale basali monoko likolo tika ngai nabinelaka ngai nadansaka mpona ngai nabinaka ye ngai nadansaka mpona soki naza koyemba ngai nabinaka mpona. Bonjour, Nabino Nyos, vous avez Stéphanie Larose. Lelo na libino vraiment nouvellement quoi bien hâte qu'on a période de la fête, ma bonne année. Nabi ko dozo préparer na peso cadeau ni na peso maman cadeau ni papa ni cadeau ni. Donc lelo vraiment nouvellement quoi bien Sepela TV et Tiki Baby sauter le bikini ni toko Sepela biso nyonso ensemble les belles dames. Maman vous talanga, papa vous talanga. On a besoin qu'on puisse papa na yo cadeau, maman na yo cadeau, mwana na yo cadeau, koko na yo cadeau. Sepela TV et zawana pour na biso tunanga suka kitiamo na combien a commis ce prix na combien c'est plati va vite hein na aucun de gauche na aucun de droite na télébino kana 85 livres ya pamba et tunanga abonnement au cas où faut 85 livres et au ben ce que faut ce abonnement c'est plati va que le cause de la période à ma fête na plus c'est on a 85 livres et na ba c'est 4 mois ya ofele babi 4 mois ya ofele ya kolanda politique awa na kata Sepela TV sport awa na kata Sepela TV théâtre awa na kata Sepela TV bébé bazo la inge olingo tika de baba na calme awa na kata Sepela TV dans Sepela TV avec biso nouvelle oya bien donc maman sombela papa papa pe sombela maman pour la biso nyonso to Sepela merci. no yango nakoma bele mondo lo bana ya fokoma mboka fokoma na mona amoni mbonga na bino me zani lo mo etu misangai oyo ovanda na pa oncle awa tsagelo wote bale sangai makasela wa mutu donc naza penaliste donc yango na zolinga nazwa ta mwa bulo moko be afanda banda d'étude na ngai po esunganga na contribuer à telo mo ha mukia ala ni mo miza. Moi, je suis moni. Là, quoi, il s'agit de mon moni, bamboko. Le monde est basé dans un bon rapport. Mais tout le rêve, on s'en a qu'à faire des filles virus, de façon moi, tout le monde est là, on a mis sur la photo. Yeah, donc, moni, le monde a trouvé ça. Dans un premier test, on a mis le déjà ma adresse fixe, dans un clair, gelé, moni, ma père, tu le refoules, m'a parlé, banni, yo, et binalité. Il faut un anglais, il faut un anglais dans le fond, il faut un anglais, il faut le comment, quand on a les besoins anglais, mais il y a un santé mobile. Pour voir dans le monde. C'est normal. Les sous-problèmes, je suis donc. Et si on a follow, on a des machines, on a un santé mobile, on a un lot, on a un réfugié, il y a un anglophile. Donc, on permet de nous angloyer, pour anglais, à fond, après anglais. Donc on a shida babulo mteza leader ya oya mboka mpaya kotala temsu na kina zala nani moni na kina zala journaliste na zala infirmier na zala docteur no ba biso pe na kitu ala batu mais sona biso mboka babulo to sala to na shwate donc faut tout ça ba démarche pour na ko la ba papier ya bato beta na sécurité na makela ni banda Oni bino bakungole basubumbo kasi. No moni twoga banantsela na basomalia. Somane basomambo koma bamutu bamusho. Azindo kona ya tvanise wana tsona se basala basala. Ngana pese de tote cannabis bagaze. Ah yo one sulo. Bazete. Ngana bibo mutu wa no bibo mutu. Akobo misa. Tu es en solo na vie à yo mon mwe ba to bonne amlanga tato pito no se akapise monsieur moni o ya ba lo biso no biso pe la ba tu ki on te bete on sait que ba mi ya pe ça me déjà ba Nigeria et bi ba Nigeria
le bon basala là oh ya bilo biso to sala oui ana raison biso tout banane ba initial biso ba ko des petits bons bon mon frère biso tant qu'on boya ran pousser l'homme sous des rangs musala ra sécurité mboka na biso de mais créer mon cher yo mo ngwa fa mais non ça c'est vite na usala ngote nana ko créer na usala ngote leti nini oyo yebi na maboko créer oh nyeso ya na usala ngote leti nini ono yo na maboko na usala musala nyeso à part sécurité wana mon cher ngana biso nana mutabeta nana vena mo ala campagne mangala oyo ta oyo banglais te obeta comprendre chef de dans moi na wana tunaso ya ibino waso Oniyo oza kamama. Ifa kuto esendo za nukambwe totindo école. Donc école bongo petit makumo bosse course 4 mois 5 mois 6 mois 7 mois 8 mois 9 mois. Inane tibiza. Akimi ingénieur na azombuye abakina azoba makamba bien. Ye kutazo ye azo raisonner. Ya na pas bien yo ta. Mon cher, les sons yo ko na ngazali na passeport na voilà passeport non. Na passeport na bon. Peso kutanga tina mejeri na coupe kuti. Yo ongole mama kamba ma sécurité. Yo mo teke ba vanti. Bon, mon cher, moni nga funga na beta soir. Yo lexi ona mona le kwa mo lexa ba longa la biso. Yo amasa. Nada na 10 ans na ngoko. Donc, na expérience belé na domaine de sécurité. Comprends? Dimanche, maman, ok, lundi, je fais le papa sur le moment de ça là. Mardi, mercredi, moi, samedi, je manqué là. Les vieux, ça n'a pas les vieux femmes là. Anglais, vous connaissez la langue. Il y a ça là, vous connaissez les anglais. Toi, la langue. Vous connaissez ça, vous connaissez la frontière, la langue. Les gens qui ont noté, les deux sont ça reste une bonne. Il y a une maison là il y a une. D'attends là d'abord on va là. Hein? Quelle c'est la langue des années là si nous la baba tout. Hein? Makambo na zoe bisa ah et comment c'est là. Et comment on a qui lui comment on a dit nous aller par rapport à ça. Donc moi il faut ça mais là mais makambo ils ont levé la balle et lui c'est vraiment. Donc na boy mama la bino ayo ko oza jeune osokoli na lingo sa likabolo besa mwa passe lingo sa marié mwankela mwana gauche et tout ça mama ngai nazozwa mwa moko ya bali kutona kusala benefit ya kofana koso leve bosa baso et quand on a des bébés pour le panier kila alisusa isi nazoya nazo mama kama nini
family. Yes. Yeah. Really? Yeah. For me? My aunt. Only for me? Love you. For real? Yeah, love you. Me, die today. Oh my God. You. It's the first time a guy told me that he loved me. For real? Fish. Can't you know? I speak French, really. I know English. Me. Je t'aime. Me, je t'aime. Oh, get you. You. For you, me. My. For me. Yes, my. Je t'aime. My wish. You, my wish. My God. Yes. Oh my God. You love me. You love me. Yes. Are you for real? Very much. You love me? Very much. Do you know that girl you dropped me for one girl, stupid girl? And then he left. And I love you. My uncle. I really like it. Down from the bottom of my heart. Huh? I love you from the bottom of my heart. My heart. Bottle. Je t'aime for you. Yes. Moi je t'aime. Love you. I love you. You too. First time I get a guy love me. Go on me. Are you sure? Go on. I'm gonna go with you. No matter what. I promise you. I'm gonna go with you. Good. Together. No money. I love you. Money. I love you, baby. Me no money. Me come here. No matter what. You don't have money. You have money. I love you. So sure. I'm sure. Sharp. Thank you. Bimana kati ya mkunda Ça, au nom de Jésus j'ai une bonne nouvelle pour toi. Un an, les autres sont tant que combat, des décès commis, les autres qui les autres il y a un problème dans ce que en tout cas, il faut que le cas, et nous, comment on peut ça. Pour ceux qui continuent à mourir, pour ça, l'échec. Mais écoutez, il y a des amis. Il y a un truc qui est sur la maman. Maman, banda na bandi kosala calcul. Moto ezo répondre été. En tout cas, nazokoka te. Nasi na lembi penza. Donc business yango banda to bandi. Donc nazoyeba te nini kosala. Makambo yango mpona solaki na pate na pe. Nayebisi nga bi en tout cas ba business ya Chine oyo natiki. Omondi eza wana yaya. Soki tolandika biloko ya Chine oyo yani ya tokose retrouver ridicule na mboko ya Cape Town no bato baloba mingi. Tokose retrouver ridicule ndenge eza wana tomeka na kosangisa mayele toluka eloko nini tokoki kosala na Cape Town no. Bon, omoninga mona ngani monde to sangisa ngo ninga ateta na Londres na funga de ko dalanga ya na funga de ko dalanga ya na ngoza mayele c'est pas la TV ozomona ke na Londres te mais na samba associé na nga lokola aimé na lui ngala za ba ngoma za kuna ozomona to sangisi to tima kanti sika mo to sele loko mo ya munene chaîne ona kutu koma ngeza tout Congo canal 117 donc ce besoin la batte de pour on dimanga au moins bateau besoin quand ma kenaki Londres na monaki décode à moko ya namba ba congolais bazotala ba décode à moko ba checker c'est pas la TV yo za na kati ne ya oh nasa kuna talaka yonde na sepela no makasi ya na ngai siko moi teke ba idée wana oyo za na ngona Londres wana okoko memela biso pango to sali eloko mo ana Cape Town ya très bien mais faut marcher ba congolais ba zepele ya to sala biloko ebele sengi to talaka ya mo to mona mboka na biso mais il faut comme même awa moi l'idée ana ndene yaki to fana to solo là ya na ngaki na talisa bino moto na moto ko c'est pas possible ko sala pelo comme nene pourquoi pas donc comment ça là tout ça c'est tout ça ça va bon on a biso tout ça appelle comme nene idée na nga ya ngwana par exemple yani na ngai odaka pata malobate ya
omoni loko cadre to vandi est-ce que boye ba ke loko ezaka loko congolais la vie est belle oyo ya mutasali yango mwana mboka mwana mwasi pe loko abiso kaka yaya oh bona finance te yaya aza congolaise na biso ya kangi nde masolo na Brooklyn akangi masolo na kati ya Brooklyn soko outi Maitland outi Table View soko kiti kaka awa omoni balabalo Quebec Road oyo soko tali badeza 159 soko kiti kaka awa yaya mutu nyonso derrière na quartier ba yebiye mutu moko bongi la vie est belle oyo te tala ninga tala loko naye kitoko makasi akanga masolo pona nite biso to kosela loko mwa munene lokwa oyo mama na ngai mama ni en tout cas na moni to sangana lokwa ba Shoprite ba Pick and Pay ba Checkers omoni biloko wana eza ya mutu moko te bato na baza ba partenaire ba associé basangani nde ba créer biloko wana omoni so to sangisi biso misato to tie ba fond to sala eloko monene oyo kosepesaka ekoyede na bandeko na biso bela tatosala boye yo zonga ndako sola na papa omoni nga peso nazongi moi lungumako na osolola na elelo yani nayebi yo yebika masolo ndenge ya tosangisa masolo tobimisa eloko ya monene oyo ekosala ke bacongolaise nde barespecta biso na Cape Town oyo tosala pe business moko oyo ekopesa lokumu ya bamama congolaise na kati ya Cape Town ozomona tosangisa bayele na biso topesa valeur na bafemme congolaise na Cape Town bomoni yango te tokosala eloko moko ya monene solution au moins solution pour un gars problème les avec kaka to tirer conclusion avec kamoko et si commencer à masola décoller oui comme tout na quand les congolais bazoni yo kwa mpona kozwa ndako oyebi ke soki totie bafond na biso tosali agence voilà oyete nango bacongolais oyebi ke eza kati ya medicine mpo bazwaka bandako à l'aise sans problème donc biso totie mikanda na biso omoni bafond na biso na bacompte banque de kodefisa biso ngo tokosomaka bandako tobandi kopesa bandeko na biso bandi kolowe bachambre na kati na bapui moko nord eza ide congolais nde mabe na ye asungaka ndeko na ye congolais te c'est question nde tozala na conscience toza na mboka mopaya il faut tosalisana mais congolais il faut tozala na conscience congolais alingaka kosunga ndeko na ye te nde mabe yango wana tolinga okende liboso te bacommunauté mosusu baokende liboso mpo bolingo ezali mais biso tozokende liboso te mpona bolingo eza te ozomona moni ntango tozosala tozoyede bango me bazopesa badeposit badeposit wana tozocreye nango lisusu makambo mosusu biso toza mikanda na biso bakonte evimba na banke totombote ndeni banka moko ede biso toyede bango lokola bato ebele baosala misio basécurité baonyoka omoni mikanda malonga eza te avant zwa ndako ayena deposit nata ya te apesi wana mpe eza idea ekosunga biso makasi tokosala piani soki bongo kasi yabelaka toyokana comme ça tozonga tokende ndako lelo nga mpe naza makambo ebele kosala ozomona fo lekezwa bana na classe fo nasala naza makambo ebele comme ça tozonga tosangisa balingi comme ça tokutana so prochainement toyebele oyo tokosalaais quand même ozala quand même gentil obenga na bato wana ya contener yobenga na bato ya douane wana na bela ozomona teki biloko mpe eumeli ata yo mais siko tokosuka wana tokoteka mpe tokoteka ata makambo ozosimba te me bambongo ekangami kuna balaka bibi la vie est belle maloba moko pema opekisa bana makele te na ndako opekisa ye makele ozonga mpe pana yoza papa moto opekisa ye mama na kati ya ndako oyo eza nani yo responsabilité ni mama ni mama responsabilité yo tikala na ndako na bana te tokuti otambola na neve na lembi fai na pema yo na mwana oyo bozotia makele lisusu awa ndako ya ndenge nini sorry ngombo ashasha combien mboka ni mama disuli de ça abela mili mwana makambo
Yo maman fandi à l'aise hein. Nga ozo mpepe na ndako lisuute. Nga ozo mpepe na ndako te. Na peso kimia nini? Kimia nini yo linga na peso? Kimia na mwana bana ko bima kiti. Boye kasi ko pesa nkinyete. Ngaka na pesa na Madame na bima ngai. Madame na bima ka na tamboli na neve na ngai otika na mwana yo. To ye to pema metala. Na ko pema te. Makamni ozolobala, makamni ozolobala, na miso abana ozongi ta soni. Occasion nini? Asa neve na nga ayesika na kola te mboka te. Hein? Eso que nene me kunga na kaelicha. Neve, bankela, place na memaki wana, place otuni wana, place bankela bazali. Okuta bankela ya basorte nyonso. Oh, ndeti ko zata sonte. Na suka pembe na mutu, uzak donc obando profiter kola. Neve no aye, donc tozo suki mia na takwate. Kimia ni yo lingozo na ndako. Ukainga na ndako anzoto kokonda okonda. Neva ina zo mwa mpepele mote nzote zongi. Kama beto, tukendaki no kama nilifika na ville na bino kuna. Tukena bato to moni bankele ndenge na ndenge ba. Mais no koza na miso ana kude vraiment. Ko bankela wana te mama. So ko moni bango. Na ndim to zonga ndako. Kela mwezani. Ozo chela kama kelele kela. Kela eza biloka bibali. Oyoki. Papa Lunguma, oyebi ke nani mikolo yo bambongo nyonso booteka kuna en tout cas ça l'effort mo bobo tala mo mbali ala kutuko na yebi so na koloba nini mais yo lokwa bozala na yo za responsable kuna ça l'effort bo kangela nga ba cash nyonso booteka mikolo naza besoin ba cash pardon bo ça na ba chati Uloba usala nini? Na lobby bosala bachate mikolo mbongo nyonso oyo booteka na shop wana ya Brooklyn bokangisela ngango ba cash na yo besoin cash bosala no bachate parce que d'abord shop wana photo kangango parce que recette pe ya malonga ezobima sukuna te tozala makambo ebele ya kosala na mbongo papa bato basalaka en plus na vie au moins te que shop wana ezofaire marquer biso de pas oh sikoyo ulali uloti tukanga shop te nalali na loti te la fois passée tozaki na réunion na Bella na Ani toyokani tosala business ya munene na mboko yo kata yo komi kusala ba réunion ngara yebi tukanga shop kanga nani muno ibani ndengeni papa yo kamisaka nga sapa moya yo oyo kukanga oyebi yo kamisaka makamsolo ba nza nini mais papa nayebisa ko mikolo nyonso ko tamolanga na vision na nga tamola na vision na nga ilongo vision na nga mupali komi ya yo mwasi papa nga na une femme visionnaire nazotala business ndenge ezokende na Cape Town papa ukende chini to kukende ngwanzu ikomi show papa ibani no luka so sabi ya yo nazo faire voir yo yo bite bani ya mindele baleka ba jaka na shop wana c'est que yo sala ba projet no sala ba shop wana isa projet te ngaba sala ki shop wana mais on sala ki shop na boy te papa dede kanga mna yobi komela de basu ya papa lungu boy bike yo poka musanga l'air moko ona ndo linga ka na si shop ozo betela to lori to fongola ka o fongola ona mbona yo osalelaki nde connaissance ozaka nango na bapakistanais wana bakolo bandako wana ozwa place ozalaki na mbongo ngai na ya na mbongo nakutaka na mbongo te papa longola toza sérieux te na mbongo na shop eza ya yo kanga mnoko tika biloko wana papa longoba nazokanga shop wana eza mbongo na nga okokanga shop soki ezalaki na Kinshasa awa okanga te na okanga te papa eza mbongo na yo ngai naza visionnaire naza na bavision na nga mosusu
naza ma vision nanga mosusu bashita toza na vision ya kosala bashop lokwa bashopurete bachekas tozosangisa mbongo na baninga eza mpona intérêt nani ya bana na yo te soki banda kosangana na ani seke mobala ani ndenge akufa olinga mpe nakufa utika te papa lunguba oyebi ke yo mpenza okamwisaka nde ngai okamwisaka nde ngai bapara na yo bayebi oza na maboko na ngai nabukulaka yo sop wana eza ngai mokolo nango lokola yo ozalaka ngai nazalaka mokolo na yo nyonso ekoma nga kanga oyebi ke okamwisaka ngai bachanson révolutionnaire nozobetelaka nga lokola ja lelo ntongo midi mpoka lokola omemanga na afrique du sud ko nga mowumbu na yo na nini enga na nini papa ngombe osala na afrique du sud bazopesa o valeur na mboka oyo mpo na nga soki ozala na mwasi lokola nga tolinga oyebaka na mboka oyo uyaka boye nayaka boye te mayele na nga motosalike nakoma boye yo osalelanga nini te toza mpe serie te obengisanga na mboka oyo mosalelangele oyo te mayele na nga nde tebimisa mbongo lelo nga nasali eloko te papa boniko ukomi kitoko boye na mbongo na nga nakomi na mbongo na yo te na sécurité onosala noko okomisanga boye te lobaka bambongo na futelaka na billet avion futelaka yango na mbongo ya sécurité na ngo nosala mbokoovandelanga na kati ya ndako osala so eloko te donc osala ozwa de compte final ya sécurité na 8 million otindelaka nga na komoko na yawo papa yo nde oza ndoki nga naza ndoki te parce que oza na besoin mibali yo linga na kufa oyebika yo kamwisaka kabi nga nasi na lobi na yo shop wana nazokanga yango naokanga shop wana dede usumakanisi wana te tusolola kalme mama na baniaka sheri tala kushirikaka te mama yo oza na mposa progrès toza na besoin bana babonga te nazokanga yango parce que toza na projet ya kosala makambo ebele toza na projet osala makambo ebele ani aye na projet awa ya décoder aye na projet ya décoder bagarçon bazaka baassocié na ye na Londres wana nani Aimé na Louis Aimé na Louis oyo bazaka baassocié ya Ani na Londres wana ya décoder batindi garçon nani ndeko na bango mobali oyo garçon basa travailler nani oyo Jean-Marie aza awa sikoyo toyokanaki na bango tokutana tosolola mpona masolo ya décoder faut toinstaller décoder na Afrique du Sud faut tozala basponsor totia mbongo yaya ezali kama autorité te nazogere nde ndako na nga bien mposo nasali boye te vi na biso ekobeba oza mokonzi ya ndako nozosala eloko te nga mpe nga naza premier ministre ya ndako bon ndenge bosolo likasi na réunion bosali ya baveve yo oza nanu veve te omikomisi veve bino na bino baveve soko boyokani ndenge nini naki veve te rectification omoni belako azaka veve te po papa de la bazali natangi de la te bon c'est que yo ozaka na problème na Ani tosala na problème te ebongo ozobenge veve poa tosolola siko boyokani ndenge nini toyokani tozosangisa mbongo po tokota na masolo ya Sepela TV mais yo ozo comprendre te papa yo masolo décoder ondelanga na futelaka etikala ngo na Pakistan po aya awa so akomi chômeur problème nenge ezala nga na otala baintérêt na nga pesanga mikolo na kokanisa etake mobali na kozwa décision lokola bosangani eza idée bien bosangana bosala eloko monene ngai moko nayebi na kokanisa nayebi nai na kosala na kogangaka te la fois passé naza kolenga nao bana nikobe tata wana bagangilaki na mwasi na yaya babetaki okoma kolevesia isopa kwa si ngwanzo isa kusopa oyebi ukambati telefone tsombo ukambati tsombo nanga ulongo ni WhatsApp zuwa ndazuwa ukende usokukende bimi yo moko yebi no ata valeur kutu ya WhatsApp to fini bi fina na telefone no longoli WhatsApp nga zuwa umoni ngana mama Karin Kapinga uyoki zuwa umoni ngana mwana mwasa bowe uyoki zuwa bakile ba yao uyoki zuwa yo oyebi chocho mampuya jakulando jakutambula na chocho mampuya Ulingo nanga ya bomona Mandingo fo Nilimbilimbi we Just tired. Yana bangle problem bad Bampiaka fo Ondi nazabwe
Oyebi Ozimbongo wana wapi? Oyebi? Okomo oyebi? Ndebo merci. Apesi nga vera koto na somba litungulu onyo. Apesi koto na somba tomato. Sikotona kena zelo na sonde pa mistake na sangisanga bot vera na litungulu na tomatiko. Na bate wa perli tungo pa tomati ngana suka pe mera finga ngamela bareza na ngasiko. Tuyambi? Tangu mwapisa ko mbongo o. Eza combien mbongo mibale? Akomaki mbongo 1 mbongo de. Na bite tanto plutôt. Ekokanati. Ape kulamo. Oyo kaka oyo yeyo. Moni bateto moni o. Engolo ba tomate na kishino. Sike tomate yeyo. Oyo engolo ba litungulu na kijaponais. Sike litungulu kesomba. Vous avez dit automatique. Ye pomba ebu pour otie ebu oyo obombi yako na kati muso batio kole ndenge kangama okangie kana kati oyo pona litungulu oyo otie ka abwe kangie pe makasi pona ba mawaja na bino bayiba osimbi ebu sunga bengo nzela ko kende te kende somba. Nakaki doko na mwana ngote na Kongo. Mboko solo. Romo na po. Ingali. Okini botute na musu. Okini botute na musu. Hey matina opona nini? Oya mboko tous les size. Olingaga libaya. Bazali. Olingi rectangle. Ekabuku bazali. To ya opera bonga le kala te. Surtout basonga boina ngana bisunga. Moni mboko baby sanga ya ngana kina na bulonia na ngaya wa. Mboko sangaya. Mboko sola. Ebo sabi ang animelang kona ko sa apet. Okay na heso. Tatawa fa na kwa na Ako ba nga fo? Ba petit wa ben nga pa ba ninyi. Ba petit mate. Tapo. Sotani besta kosa. Te bisinga do kamzoto. Ya kaga ko iti na ko ba. Mama bukana. Muna mixwela. Munga funa komela. Komela petit wana ominga fo. Isa petit nyoyo oloba. Baba mewa sindikato. Osolingo wa depo pe wa mewa wana obenge petit ne. Wana met. Alelifo. Il na kifo. Yo na bongo lele. Mundi ta problème wana. Na uko mena wana. Baba mabuka na ada. Yo za kinot sakina baba ko kwa shi baba. Waja bana bude. Bonsoir. Bonsoir. Na quoi idée? Ah non, ça va. Oh, mais je vois quand vous avez un problème là-bas, maman. Mais ce dont tu vas
So I see you youths, you can say that it's a difficult day. We can help you. I don't know who could have said. Maman, Nandinga mabete, pour ça fait déjà 15 minutes que mon les autres tournent sur fort. Est-ce que nous pouvons aider? Ce n'est pas bon en bon cas. Plutôt sur un acte. Donc, les autres qu'on a dans bêta, on dépasse, mais les autres reprennent de thé. I don't know. On peut mettre un autre chicken. Ok, ça. Nani? Nanouche. Nanouche, le quoi Nanouche, hein? Yeah, Nanouche. Ok. T'es pas né ça. Comment ça se nomme? Nani? Nanouche. Nanouche. There you go. Ah bon? Le problème est là qui est bon nayo, et là qui na capsule. Donc c'est qui password na qui na ba miniski, parce que capsule za la pona na jiski. Ya on est sali bon. Parce que problème est sauté. OK. Na sala la cabinet, na OK. OK, merci, thank you. God bless you. Na sala na biro ni na zabwe. Ka fundi sinde bika neki tsa biso. Mais na kona zena na mutamunene. Na bongo ikombo no kaza nanu wana. O na tsaki wana. Ah. Mamani. Mamani. Ah, c'est gentil, maman. Non, 1000 vies. 1000 vies. Donc, 1000 vies. 1000 vies. 1000 vies. Yeah. Ok. Ça va. Oui. Oui, depuis la pandémie, kuna T'es maman naza bien. Sauf que tu vois na kukana na botine tu maman. Depuis na bande kuna nazotala okaka botine epusenga na pusa tipi beni ozali. Nebite peut-être makoneza olimba otamboli trop na mémoire na ngai. Maman, à vrai dire ça que na tombé dans un mauvais là. Na habité na au monde na solo fou mais maman zo bana yo petit peu moi na kata motema na ngai. Nimbisanga pour un soir ka sangem poli mais les impolités bolingo. Ndenge ba chino balobaka un chinchon finchon ngoloba bolingo za na agité. Ngai pe na nzimi benga ba ngai na ebite ko so ba benga nga pa bolingo na yo na nzimi na ngai me ngai ne bisa yo awa na dingi vuma makasi na dingi oza musumi na ngai na ndenga finance te mais na ndenga bolingo oza toujours à côté na ngai na ngi ko dos na ozala na soki na pemi respiration na ngai ezala rara solo na yo soki na tutane sorry yoga wana partout na zalo zala wana Phone number now. Ça va? La salle en visite? Ok, à la prochaine.
Linga, hello. Where's your boss? Ah, okay. Papa Lunguma. Papa na yete na sana kusika ndio sana usiru mwenye kwa papa banda kala na tenda kidogo zote na linga na koma. Napata kutala mwana kufanya za kuteka. Kama na yeye ishara kidogo kushusha chini ya somo. Sasa kumwona lukula somo ite. Yangu na sasa kumfanyia. Wanda yeseki usana la kisha biloko nyonso suko sinisi leo na kuyaka mbala mwali ya somo mbongo leki musala basha. Bata somo ya tomate. Sio kisha banyo. Kile bali ya unwa ke. Wewe kile mama kambosana mse pesa. Ngati papa Lunguma. Wani sio. Mais nasali déjà commande nazozela nde yo oyo pesa mbongo nayebi déjà na telefone ke nazoya nabengi egete de yoko nayebi se azelanga déjà na motuka nazoya juste nazwaka bambongo naki losala basha tela nde biloko esili tela basikre biloko nyonso ozomona te ke shop biloko eza so mingi te tela nakuna bafufu iwisa eza te impala eza te etikali blubed ya pamba osali asia nasali déjà commande bisi na telefone oyokenga oyokenga oyo ozosalanga boye kana ye bisi na sala problème ya tsomo somo za misala isa kanga isa nasali ozosalanga malamu te papa mbongo ezala mbongo akela so ufanye uzakutuna mbongo kwa na lame ezaleka mona la vie armée te papa nazotuna parce que nayebi so déjà na téléphone te na business basala yango boye te papa basala business boye te ozozwa makambo nyonso ozoconfondre business basala yango business eza business soki mpe makambo mbongo komema yango boye te nalinga mpe makasi oyebi nalongoli bolingo te papa nalongoli bolingo nde nini oza mobali esenga na boyi oza kuganga ozosala malamu te uza kugangilanga ozosala malamu te yo banda ukoma tukoma na business nali sabone ngulungola bone nyonso tukoma kaka papa ngombe mbongwe yaka bale uza kuganga basa kutala asa kuganga mubali sasa kapeta kubali kweli na sheria ndende chuo chikaraki utunite mwana mbali ya pembe ubali ni mtoto boy akoma kuteka yo kwa mtoto na mbali mbali lobi na shabu kwa ni shabu acha kubisana mister your money your mama is talking naloba te mpona nini papa Lunguma eza question kotonga yo te mwana mobali ya bato azoteka malamu eza nde yo oza problème parce que lobi na pokwa naye kozwa mbongo nakomi awa alakisinga ndenge ateki biloko ne asali ata makana elo omoni mais yo chaque soir ozoyaka na shop ozozwaka bambongo place okenda na mbongo wana Ishteboy, you told me the mama? Okay. You told me the mama is the money? No. It's my love. Leave him alone. He's right. Leave him alone. You so tika ko tunela ba. You so eh. Tamo so sa bozo intimider na ngeto so ngana lingala biso na leso yo kati. Mama. Papa. Ke to so ga. Ukuru kusangisa Fabrice Fabio. Usangisa bana nyosha bobi. Ufanye bino nyosha la kebe. Usa kutoka ndani. Ubeka Pascal kutoka ndani. Sasa kisha kutoka ndani. Ndio sasa kuposa ndani. Dire kusoka ndani. Tusoka kisasa. Kusala kabu. Dire tukomye usufomori so. Yayo. Dire bongo. Ukakanisa ko Lubumbashi yo. Yande tidiketi. Kuti natika na bongo ndako batiriketi. Sasa sasa ngono na beti security hukumu tena. Dire ubeki delo. Ubeki kusangisa bana Brooklyn. Omoni yo. Soko zwa mwasa mayele lokola ngai te na down no yo. Isa mayele te sasa bisoni. Nasa mbali no. Soki na lemo. Yo na ko se bisoni. Na ko se ko na mboko. Yo bi komela de ko. Kumi sanzambo za ozusa mayele te papa. Tebi yaka bo. Kumi sanzambo. Poni boy. De toutes les façons na kati ya shop na uswa na te batu baza bakoyoka. Ah usibandi ngoka. Yo kubandi na kubandi. Te papa. Umangi Fabrice Fabio. Utondi nga mubali no. Ukuma kupanja ngasa. Kuna nini? Pardon papa. Omoni ko wana zobotela nge compréhension ponga na tuno mbongo. Problème eza problème mbongo na besoin mbongo ponga loke sa bacha. Tout justement de ba yeb sa kinga bakuma kukanga yo kuna na la tebe. Bana dike. Dieu mon roi. Umwana kambo na engage na yebi te. Ochela ngane basiye bakengelanga. Tukangisa ba mutana biso tuzonga na sima. Alobia ba yeb sa kinga kuma kusana na la tebe.
La fille est belle ezali na restaurant ya camarade na ngai. Baza ba business woman lokola nga. Soki na keko nesa problème. Mais on a Patrick qui va savoir la quartier la biso. Na ko fana bango te pourquoi? Oh papa, voilà ce que comme nyango soa. C'est pas simba, pas simba. Te na tuni soa. Yo boyo garçon ite. Na ajo o sala soa. Papa te wona jambuyenga. No bana makambo mbo. Naja. Yana masho. Papa bonga na ngane na za belte. Makambo yo baona yango te papa na ngai. Sana makambo mbongo. Yebisanga na o sala konje no bana. Tuken. Tu subi to kusali vante. Na kaste mo masha kutala. Usali. Tu y a solution. Ni kama na mwa shitali yobe. Kwa hiyo on va commencer à donc finalement il va se comprendre que on se soit comme missionnaire la lingi bon non tika biloko osala eza malamu te jana ezala besoin mbongo meke tosala basha mais il faut côté là azotika biloko malamu tika biloko azotika malamu aosala mosala na ye très bien osala droit okangela ye tisi de boss tisi de mani tisi kamini she's not good, mama. Mama. Okay. She's missing pay. Later today, is something. Mama, she's coming. I don't talk to mama. But it's the man. Ozomona weza normal bilo ozo yebisa cela pour ça na shop. Ozomona weza normal parce que awa comprendre que ozo akambo na moyi. Sorti le missionnaire français là. Avec you. Don't talk to mama. Mama is the baby. She's not money. I love him so long. From Zaiko, from Lamlang, from the Chas Zaili. She's a good. Oh, ni mon question. Toyambi. Nini. Kasi yo tinyanga zenope. Couleur ni za kata. Oza pembe te o. Ngasi to ya pembe. Oza vert. Eza pembe. Vérité? Mais osenga kezo langa vert, kasnelo vert. Nzambe na ngai. Yo milinga wana o melaka ba dembo na makasi usaka so ba raisin so ba nini. Ozomona su couleur te. Parce que yo na oza bongo banga ba bêtise boni paka so bonne. C'est là makanisi na pona na ovema. Omona te oza vert. Eza pembe na français eza blanche. Couleur nous omona eza blanche. Moi bino manuka baba vitesse. Osinga bien kezo langa vert. Na tela basigna katime. Yango vert yozo mona tomis na kufu. Bino ba 5 ans pe bozana kubanga mutu. Po oza pembe yozo benga ngo vert. Moni malili So benga seka. Yo benga nyokam. Yo ba vitesse. Oza vert. Sko sera ila bwana sko oza nefsi. Eza pembe. Yo ba kesa ngo aba batengisa bino pembe ko mara vert. Yo na kutoke ba kubangle. Fo bala kisoke oza vert. Mais yoza mayele te? Allo. Eza nini? Papa tell what is la ngate. Tu sais ma père oza ni. Yo lobi na sali. Na bise oza vert. Mais oui, eza vert yo lingini. Non oncle. Na bisa sulanga J ya vert. Ye ya sulanga ya pembe. Mais oza ndeni. Mais oza ya pembe? Oza vert te? Père, yo tango yaki na tuni na ko keso. Père oza ni osinga eza vert. Sko pe baluki na sus. Mwana ngai fongola misu. Diambe bomio misu. Oh eza vert. Kas pe oza vert. Eza vert te. Oh eza pembe. Père, neno ba pembe kas o benga ngomi. Yango zela na expliquer. Contenu oyo. Glace oyo. Babenga kango vert. Sikoyo liquide oyo eza na kati eza pembe. Eza soki milk na zomona awa.
yango ya ebisaki yo oyela ye jus ya vert yo oyeli ye vert otie miliki na kati yango azoyebisa oyo ezali vert te yo ozoloba oyo eza vert kasperme kasi yene apolisaki bien ke yasingaelanga vert ja vert kasi na ye na tie jus na vert na kati sima mpe ninga salwa yo mpe yeba ndenge nini okoyebisa oyebi motu na ye esalaka bien mingi te donc il faut olakisa ye vert neti ya matiti omoni photo wana vert jus ya couleur wana kasi on a green si c'est comme ça tokomelaki na papier mpo boye eza scandale classe palingaka okende te classe akendaka te vert bakomango mpe na différent ntongo bavert siko vert ni yabi vert fo bavert yo ndenge okotanga classe fo abavert yabi ozoloba na ye to nanga tanto plutôt nayebi te nga lobi nanga kaka mona bongo fo oponisa kola samu sepita za yana yo attention siko na basiko na nani siko yo koloba te fo tsaka kaka bo loba zala kalme loba na moko te bakabo kasi yango kutala kotoke ok zwa charge ya leki na yo ok mama na bino aza te nga naza na banzela mosusu akosala zwa charge na ye please mwana omutune mama na bebise mwa moke nga balesi ale wana tiki mwana komi komela barese soki abengaka barese wana yo lokolo ye na sepeli neve na nga zwa charge ya leki na yo naza na mingi ya koloba te bozwa soki vert soki miliki soki nini bomela naza na ta na bino te asenga na ke na sip na rota fensi wasipe kosani asenga alinga komanina akota mabi machola nani osenga na keno tu siko pa esenga ka biso mo desaka mo boto betane tu kuna amona nina yebino mi mangai boko tsanga na buzoba na bino bozela mama na bino pardon moi des amis okam ozung sanganzela Congo yo kindobika yo kopa masoleta banga bana kiso basisi bakapuchino banini kuno kopante able nuka mwazo bazoba nkamba bote sododo ana ba even nanga kakate basinga peme oza kave pero bako pasu masoleta. Bonjour, Nabino Nyos, vous allez Stéphanie Larose. Lelo na libino vraiment nouvellement quoi ya bien hâte qu'on va période ma fête, ma bonne année. Nabi quoi doit préparer na peso cadeau ni na peso maman cadeau ni papa ni cadeau ni. Donc lelo vraiment nouvellement quoi bien Sepela TV et Tiki Baby sauter le bikini ni toko Sepela biso nyonso ensemble les belles dames. Maman vous talanga, papa vous talanga. On a besoin qu'on puisse papa na yo cadeau, maman na yo cadeau, moi na yo cadeau, koko na yo cadeau. Sepela TV et zawana pour nabiso tout nanga siko ki tiamo na combien a comme si prix na combien c'est plati va vite na aucun de gauche na aucun de droite na télé bien na 85 livres ya pamba et tout nanga abonnement au cas où faut 85 livres et au bien sûr qu'on faut sous abonnement c'est plati va bien que le cause de la période à ma fête na peu c'est bango na 85 livres et na c'est bango 4 mois ya ofele babi 4 mois ya ofele ya kolanda politique awa kata Sepela TV sport awa kata Sepela TV théâtre awa kata Sepela TV bébé bazo la inga olingo tika de bavanda calme awa kata Sepela TV dans Sepela TV li biso nouvelle oya bien donc maman sombela papa pe sombela maman pour la biso nyonso to Sepela merci. naza ya kulala te naza kubonga mapo lelo tokobela tokotoka makasi abo satana na batemona na ye nyonso toboloke yebisa enoka asimba turuma yebisa yanika piano asimba piano oyo mosusu nani azaye wana olobi wana yebisa bango nyonso tokobinda tokosakana tokokumisa nzambe kokumama makasi mpo satana na mapika na ye nyonso toboloke. kaka lolenge David aloba nazalaka na esengo ntango nazalaka na ndako na tata tiki ete nyonso ozali na pema ekumisa mokonzi
binela yeti na pema na yo asuka. Nazo encourager binela na yo. Osobi nango bien. Binela yeti na suka. On y va. Donc telema. Binela ye. Ezokende ngebe. Yo mokongo na Nzambe. Amosoyo amona Nzambe. Eske mosa mona Nzambe lele. Eske mosa mona Nzambe lele. Eske mosa mona Nzambe lele. Na mokongo elele. Na mokongo elele. Na mutu na mabeka mokongo luketwe elele. Na mutu na mabeka mokongo luketwe elele. Eske mosa mona Nzambe lele. Eske mosa mona Nzambe. Mosoyo. Kimba mokongo. Ale mokongo. Bina mokongo. Mokongo. Ale mokongo ko. Tobinaka nde mpo na Yesu. Ale basali komona moko likolo. Tika ngai nabinelaka. Ngai nadansaka mpona. Ngai nabinaka ye. Ngai nadansaka mpona. Soki naza koyemba. Ngai nabinaka mpona. Tika ngai nakumisaka. Nadansaka mpona. Ngai nabinelaka ye. Nadansaka mpona. Asala mingi mpona nga. Yango nabinelaka ye. Asala mingi mpona nga. Yesu abongani te. Soki ngai naza kobine. Anabinaka mpona. Ngai nadansaka mpona. Ngai nabinaka mpona. Odeba nevete sous les solos. Otisa biso na mozindo. Molimo akita. Ingénieur Yang. CKB Production. Soki ngai naza kosepela. Nabinaka mpona. Lelo. Ngai kobinaka mpona. Sika nabinelaka yaya. Nabinaka mpona. Asala mingi mpona ngai Yesu. Sika ngai nabinelaka Yesu. Ils nous feront la guerre, mais ils nous vaincront jamais. Jérémie 1:19. Yeswe Nzambe na ngai. Yeswe Nzamba buso ye. Nalala kapungisa kumitungisa. Jacob abunga na Nzambe tongosa. Kino yoko change kombo na ngai. Jacob abunga na Nzambe tongosa. Jacob abunga na Nzambe tongosa. Apôtre Florida Costa. Et le révérend apôtre Jean-Claude Condé Patmos.
na nzambe bopesaka moko na zomi moko nzambe moko yesu moko mulimo moko papa moko mwana moko mulimo moko tokoma maboma mpona yesu oyo biso maboma mpona ya jésus nakoma liboma mpona yesu oyo ya yesu oyo nakoma kobinabina mpona yesu oyo nakoma kotambola mpona ya jésus moko tobini mpe totoki makasi